Na kombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu bandeko na ngai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi na bisika biso bino bozwami pe kimia o mabota mabino nazali kopesa deja mbote pe kotombela fête malamu pamba te lelo ezali mokolo ya fête. Namoni déjà ma fille bien-aimée Marie-Colette Yefa la dada mbote mingi yo kuna na Londres, papa Godi dia Congo yo pozali mopanzi sango nene ya papa Simon Kimbangu Kiangani pe na mwana na biso papa Smart, papa Rigen Wasiswa kala mbote munzila ye pazali kolanda biso toliki ete papa Lucien ngei vangila sumu kuna na Italie ye pazalaki kozela bino nyonso bozali kolanda biso batata na mama lelo ezali mokolo monene pona biso bakibangiste pamba te na mokolo ya lelo le 19 janvier ce fut un jeudi 1922 nde papa Simon Kimbangu akomaki prison ya Kasombo na Lubumbashi esika akendaki kosala boloko oyo bakatelaki ye prison à vie. Nde lelo ezali mokolo monene ndenge tolobaki ete biso l'un des devoirs na biso ezali ya kokundolaka badate historique ya lingoma na biso pe kolobela bonene ya nkamba Yerusalemi esika ye tata Nzambe Polo Jean-Christ na tata Molimo Mosantu bavandi pe bonene ya yemei papa Simon Kimbangu oyo azali kosala kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Nde lokola ezali mokolo mwa fête tokozanga te ko souhaiter bonne fête ndenge ezali bomisana na biso na mama Linda Soleil oyo akolandaka biso na papa Tony Diangenda JDK ye pazali kolobilili pe mopanzi sango monene na mwa nièce na biso mama Aphrodite Diasikila kuna na mboka ya Suisse Afro ya yo pe yangwana o oncle na yo kakate tobosani te Mutakumbi Mapasa ya Faki ye pazali l'un des conseillers ya émission na biso te yanga na te ya yo te yana papa Asundi na Jeteki Kinshasa papa Zefi Kalambuta Munzila papa Charles Masamba tanto tangi tata tobosani te mama Daniel Walembo molongani na ye oyo azali présidente ya Afki na Montreuil mama Marindol yekutu donc ya tongo abanda toteya na tongo na 5h du matin tobosani te révérend Arsène Batampu pasteur paroissial ya Montreuil to souhaiter bonne fête mama Ogi Masamba tozali koyoka yo pe lisusu te to senkitaki mais to bengaki yo ozala yo malamu bonne fête mama Ogi. Mama Carbeli Makwemi notre fille nous te souhaitons bonne fête aujourd'hui c'est une grande journée pour nous les Kimbangistes. Tobosani te papa Patrice Kwendolo na paroisse ya Montreuil papa Paulin Silulu pe topesi yo mbote pe ba félicitations na campagne monene yo ozali kosala pona ratelki ezwa ba matériel de manière que le 6 avril 2021 to yoka penza to landa na bosolo pe na bokebi pe to yoka nini oyo tata Mokonjabule akobongisela biso na mokolo mona nde tozali pe lisusu kotombe la bonne fête na papa Dani Mufabala yena mama Mufabala ana Mufabala nde pona kosukisa tozali kopesa ba félicitations na biso na papa Emmanuel Diaranga ye alonganaki samedi elekaki asalaki mariage civil na ye papa
Emmanuel Diaranga, heureux mariage. Celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Et que l'homme ne sépare donc pas ce que Dieu a uni. Toyebi ke kalate bokozala liboso ya nzambe. Tika papa Simon Kimbangu kiangani apambola libala na bino bokende liboso. Cette fois-ci, nous espérons, nous osons croire que nous sommes dans les bons. Tika ye atia lo bon. Batata na ba maman ndenge tolobaki tozali kokota sikoyo na émission na biso ndenge zali bomesa na biso tokoleka na li bondeli. To bondela na kombo tata mwana pe molimo santo tata nzambe pour Yesu Kristo tata molimo santo papa kisolokele papa dia lumana papa dia ngenda kuntima binyonyoso kati na papa Simuki Mbangu lelo ezali mokolo monene oyo papa Simuki Mbangu ondimaki pasi ondimaki okangama okende kosala 30 ans na prison pona ngai loposolo indo na netulama nazwa lisiko nazwa bonsomi ya solo papa fumalongo yolo baka na biso ke na mikolo miye oyo ya bafeti na bino ba fenêtre ya lola ekozaka ya kofungwana tosenga oyo tokozaka nango posa papa tokoloba nini surtout biso batozali awa na mikili ya poto papa tala beglise ekangami toza kokanisa ke tolingi tobima nzoka tobimi kaka te bamesure ezali toujours kokweya papa olobini le 6 avril 2021 tikali musika te papa kanisela biso pambola pe bandeko na biso na Kinshasa oyo bazali kosala mosala ya monene mpona ete elaka oyo nakaki biso na le 6 avril 2021 mpona mise ekoka koleka te tosengeli bango mapamboli kimia tosengi na nzoto mpe na milimo na biso biso mpe tozali na bamboka oyo papa tozangi misala tozangi mikanda tozangi bandako tokosala yo ndenge nini tozangi santé papa bomisela biso tata nzambe loba mongongo na yo telemisa bendele na yo mpona mokili mozo ya kimia na kombo ya tata mona mpe molimo santo telemabe osunganga entsambu za mfumu Yesu Kristo yesu la kwa nzambi wa seto efumunika mwanda vilela byakalanga yetu kawawu ya kwelevu muna mfumu wa se ye mwana vilela. Amen. Batatala ma mama ndenge tolobaki comme lelo ezali mokolo ya fête baninga nyonso totombela ki bino bonne fête totieli bino nanu mondule moye ya Congo. Kasi lelo yo bamungo bawanganie Congo yo mboka Kimbangu amonelaka pasi kasi lelo yo bakongo bawanganie Congo kakoyo Simon Kimbangu amonelaki 30 ans na prison lelo ba férié tandami na Kinshasa depuis ebandaki soki journée férié ya Lumumba férié ya Laurent Désiré Kabila mais férié ya Simon Kimbangu zalite oh ba Congo ba wangani Simon Kimbangu bokonzi etelema Olanda nzembo na bokebi bonso Congo yo mboka Simon Kimbangu amonelaki pasi banyo kolis papa Simon Kimbangu mandima kinyonso po andima alingaki nini moyindo akoma mondele akoma mwindo donc tozwa indépendance na biso bonsomi na biso tomitambolisa mais na pesi bino kaka exemple moko férié ya Lumumba uti koleka mukoba bomaki Lumumba férié ya Laurent Désiré Kabila tozali apona kosala politique te mais soki totali lelo pasi oyo tozala nango na mboka na biso na RDC tozala ba fanatique te pona koloba ke moto ayela biso pasi wana ezali Laurent Désiré Kabila mais férié na ye ezali
Mais ya Simon Kimbangu ezate. Tala mire tozangi kimia. Kasi lelo basusu balobi Kimbangu yende nani. Tala lolenge tozangi kimia na Kongo. Tozangi kimia. Qui to koyeba Simon Kimbangu? On so tozo sala 0 sur 0. Oh ba union sacrée. Papa dengue na lobaka conférence nationale souveraine 0 sur 0. Les rois na biso tala bentele. Ah, papa conférence. Tozawa. Tozawa zonga. Oh, ça ne m'a dit on ga tozonga cercle vicieux, marquer les pas tozo tourner kakawa. Ndalo lenge tozangi kimia na Kongo. Kongo, Kongo Kimbangu, amonela kipas, Kongo. Ah, papa Simon Kimbangu. Pasi penda yo monaki. Biso to continuer comme on a passé kaka ti le loyo. Ah, wazuli bino bonsomi. Bosani tata Kimbangu, boanga ni tata Kimbangu, bolobi boyebi ete. Azwila bino di panda, papa dengenda bimisa mbongo na poche na ya pesi mettre croqué. Metala le loyo. Baya kaka kokosa biso na ba discours. Moi ça me révolte. Hein. Ils ne viennent chez nous que quand ils ont des intérêts. Après ils vont tourner les dos. Tout ça pour gagner nini batata na ba mama batumbangiste. Les alliés passent. C'est révoltant. Batata na ba mama ndenge ka na uti koloba. Les alliés un peu passent. Les alliés passent. Makambo autant tous en kolobelango. Mais tokota nanu na bozindo ya émission na biso ndenge zali bomesano tokotanga mukanda mwanzambe na livre lelo tokotanga na épître de Paul au première épître de Paul na Pierre tokotanga kuna na verset donc tolobi Pierre 1 Pierre 2 20 à 23. Je crois que toza kotala tolobi 20 à 23. 1 Pierre 2 chapitre 2 verset 20 à 23. Mais si vous supportez la souffrance lorsque vous faites ce qui est bien, c'est une grâce devant Dieu. Et c'est à cela que vous avez été appelés. Parce que Christ aussi a souffert pour vous, vous laissant un exemple afin que vous suiviez ses traces. Lorsqu'il n'a point commis de péché, et dans la bouche duquel il s'est point trouvé de fraude, lui qui injuriait ne rendit point d'injure, maltraité ne faisait point de menaces, mais s'en remettait à celui qui juge justement. Batata ba mama. Mukando totangi, je crois, na kugumela mingi na muto ya komaki mukando. Mukando yo ezali Paul mutakomaki yango. Mais toyebi malamu Paul azalaki na Paul comme on a ezaki Saoul. Saoul musala na ezaki ko kanga bato bazaki ko sambela kolo Yesu ko bwaka bango na bolo ko maltraiter bango. Ne mukolo mususu Saoul azwaki décision ya ko kende na Damas pona ko kende ko kanga baye ko lia kolo Yesu. Saoul était parmi les gens qui ont tué Étienne, Saint-Étienne. Mais tant que ça ko kende na nzela po ba kende ko kanga bato na Damas ba komi à quelques je crois mettre ya kokota na Damas, Paul a moni lumière moko makasi na miso yeko attaquer ye. Paul a supporta ki ta kwei. Nde ayoki mungongo moko solo bane, ya zoko yok, mais bato bazaki ne bazo yoke loko te. Et comme lokola histoire ya mama Mwilu na papa Simon Kimbangu. Kolo Yesu mungongo wana lobi Saoul, pourquoi tu me persécutes?
Pour nani ozali konyo kolanga. Saoul a zongisi réponse yo nani. Nde kolo Yesu a zongisi c'est moi Jésus-Christ que tu es en train de persécuter. Nde Saoul a lobaki. Que veux-tu que je fasse au lingina sala nini siko? Alobi kende na Damas, kota na ville à Damas. Pe na koyebisa yo nini yo kosala. Nde Paul a kota ki azali komona lisute, basimba ki est comme un aveugle ba conduire yeti na Damas. Tant qu'on a commis à Damas, a sali 3 jours sans manger, ni boire, ni voir. Il n'avait plus la vue. Ne tata Nzambe a kolo Yesu akeko monana na mo ye kolimoko ya kolo Yesu azaki wana na Damas comme on a Ananias alobi na ye ke kende na ndako ya Jida okokuta Saoul azali kuna pe osambelela ye amona. Ananias alobi na nkolo Yesu abi Seigneur, vous avez pensé na kufa to ponane. Saoul wana ye mutu akanga azo lié baba na chaîne baba yeko bato baza ko sambela nkolo Yesu ko kendo tika bango na Jérusalem. Ngana kendo komitika abi vas-y. Cette personne-là, c'est un instrument que moi j'ai choisi pour porter mon nom parmi les païens. La tête maman. Nazui lité ya wana ponani. Na lité ya wana tozana makammi balé to kokanga. Saoul tangwa monani na nkolo Yesu. Nani azali témoin. Pona lelo ndenge papa Simon Kimba okanga na zako loba na biso, tango lobi ya sika, loba pe ya kala. Tango lobi ya kala, loba pe ya sika. Na lingoma na biso ezali na étiquette oyo balati sabato. Prenons le cas papa moto muzila balati étiquette moko veste moko na yebi ata magasin na sombela moto. Ye wana akolingaka papa te ye donc na yebe pa ina sombela veste wana te mais balati si yo mokili pe ndimi ke olati ya molika mote. Allez bato wana tango basala ka bongo balingi jamais bamona yo osale la tata Nzambe parce que sinon bango bakozala contredit batata na maman. Mais si quoi ata mutu wango oyoka ki ata ya solo ye afinga kapenda papa Simon Kimba okanga ni banda tongo tipo quoi afungola même chaîne mais soki papa Simon Kimba okanga ni ya zanzanda ke ko mona nene na mutu wana yo yebite na tongo bomona ka mutu afinga ka ye wana na ndako Nzamba koti siko boko benga naye o ya moni na mutu yo yebia soki si akene ko mona na kolo musa tana na Saoul o ba musu tozolo bakaka tozo encourager bango te mais ko finga ko tuka papa Simon Kimba okanga ni pe kuna binga na nga poser yo lata ngwe koma ya yo Intel azongi ndako Nzambe pona nini akota te batata na mama tango biso tozala ka inventaire ya ba masumu ba ninga oyo ya biso awa yo zoko loba na muninga akota te yo si olonga yo penza soki lelo papa Simon Kimba okanga ni akati mukano na ye yo parce que ba musu bakanisa ka le fait seulement de dire oh ye kaka musu tout est kadju boum au so quotidien ba on bevo fangefumu kebe monanzabiko. C'est pas tout ce qu'ils disent, tous ceux qui disent Seigneur, Seigneur qui hériteront le royaume des cieux, mais ceux qui font sa volonté. Batata toko landa na mateya na landi papa mbenza lobi likamba ngwe salemaka na papa d'angel na bito suki bolandi papa mbenza te. Ça fait 2 ou 3 jours batu moko bakeko mona papa mbenza na nkamba po ba yebisa ye papa mbenza est-ce que moyen zali te to pousse à date ya inauguration à mise na date mosusu papa mbenza bengi papa Simon Kimba okanga tala bato ba yeko po papa lobi benga na bango papa mbenza bi bato soki na bimisi bango na kizi kamba mubimba ba kobeta bango mais bato wana so ba kutana mutu neti mwete munjila akota kutuke na nkabo mais baza na nkabo batata na maman ne jugeons point tala likamwa muneno biso tuto za kozela me bato ba gangaka ye kaka lali na mabela lati bikola ake koloba e baza pe kuna na kati ya mise baza kosala do comité de freinage mais bango ba moni bango nde ba petu yango na koloba kake ko kanisa que le fait que ozana na nkamba boyi na bomoyi que yo se okoti te wana yo okoti nkambo ya physique wana okoti te
Ozo le gars non na poste e wana ozo na physique. Mais na spirituel yo na poste e wana ko le kamote. Batata mama. Mokanda oyo totangi. Balobi nini hein? Tango bazali ko nyokola yo na likambo yo yebite. Oza ba nyokoli yo ba yo kisi yo pasi. Ezali esengo. Ezali elonga. Pa matin kolo Yesu Kristo pe ba nyokola kiye. Elingo la tsake yo zali ko la nankolo na yo. Kolo Yesu Kristo afinga mutu te. Elonga mabebi mana munoko yete me babaki ye nekulusu. Batata na mama. Papa Simon Kimbangu Asalani. Seulement pour avoir dit que l'homme blanc deviendra noir et l'homme noir deviendra blanc. Et à même Sangomalamu Yankolo Yesu Alobi, contrairement à ce que les gens pensent, c'est Jésus-Christ qui m'a envoyé. Je ne suis qu'un envoyé. Pour ce qu'on a dans Jean 14, dans Jean 16, Jésus Alobi, le Saint-Esprit qui viendra rendra témoignage de moi. Akoya ko rendre témoignage nanga. Yango ya qui rendre témoignage Yankolo Yesu. Bakani Papa Simon Kimbangu. Babandi le 6 juin. Bakoki ko joyete. Le 12 septembre 1921, Papa Simon Kimbangu a ko se livrer yemo. Ligoté. Menottes. Beta fimbo. Abanda makolo. Banda nankamba. Tina mbanzangu. 75 km à pied. Na chaîne na makolo. Simon Kimbangu asalaki nini? Akomi basambisi. Le 3 octobre, bakatelier mukano ya liwa. Et ben juge Papa Simon Kimbangu na tribunal libre. Tribunal ya cour militaire. Donc un assassin. Papa Simon Kimbangu, bakatelier boloko ya liwa, condamné à mort, donc ba exécuté. Namawa, roi Albert Ier, je crois dans le 19 novembre 1921, a eu allégé peine wana, alobi Papa Simon Kimbangu, batiaye na prison à vie. De temps batiaye Papa Simon Kimbangu na prison à vie, ba mona kike, ceux qui batiaye Papa Simon Kimbangu na ba prison moko ezali pene wana, batu ba wanda ko kende ko tala ye, batu ba wanda ko sambela, il faut l'éloigner puisque c'était un dangereux. De Papa Simon Kimbangu ba yiko tinda ye wapi. Ba décida ki batinda ye na Katanga na Lubumbashi le wana Elizabeth V. Nde eyaki kosala nini? Le 3 décembre, nde Papa Simon Kimbangu aye Kolongwa. Na qu'est-ce que je suis en train de dire? Oui, donc le 3 décembre 1921, Papa Simon Kimbangu, il fallait à Longwa. Batia y en train, abanda déjà mon bembo ya kokende na prison sika ya kosala la prison sika belge japonais qui a kende la prison dans Elisabethville bien éloigné. Mais Papa Simon Kimbangu kende le 3 décembre wana. Alobi train oye eko démarrer te soki na monani mwasi na ngai na bana na ngai misatu te. Bango bakanisa ki yango eloko kosaka. Comme il y avait un machiniste sénégalais, Bundela Biale yoza mutu mwindu ya ngozolo babo baya ba meka très boy goké. Baya ba tuni Papa Simon Kimbangu, que veux-tu? Abi si je ne vois pas mon épouse et mes enfants, ce train ne démarrera jamais. Ndelo kwa baya ba ki bokasi ya Papa Simon Kimbangu. Bake kozwa maman mwindu na bana mi balé. To falsifier histoire puisque depuis le 7 je crois octobre, papa qui sur lequel est déjà assez à Kendara na bon. Ndeba yena papa de ngenda, na papa de Lungana, na maman mwe. Papa Simon Kimbangu à s'entretenir na famille na ye, à sali répartition des tâches, à tikeli bango musa la passation. Abinga na kei, maman mwe lusimba musalo, tibana bakukola, bongo pesa bango musa. Netanga silisi, apamboli bana na ye alobi boya sikoyo bo démarrer train nde train ekendaki. Papa Simon Kimbangu akomi na Kinshasa ba beti ye na Kinshasa ba tenter ko kende na lutendele ba bwaka ye na fleuve, ça n'a pas marché. Ba bwaki ye ba tie na tono. Papa Simon Kimbangu abini mais tout ça ndenge ni na moto
Dans le 6 décembre 1921, Papa Simon Kimbangu, na quelques bateaux moussous sur le quoi, maman Mikala, bazaki belé, batie bango na bateau moko. Maman Mikala, sepeli, puis mon a dit sous Papa Simon Kimbangu, ça fait des jours, il va coûter un bateau moko. Papa Simon Kimbangu, torse nu lié. Depuis qu'on l'avait arrêté, torse. Batata, maman. Il y a un gars qui a na loba, na omona ba discours moussou, na omona biloko moussou to ça là. Et parfois je donne raison aux musulmans. J'ai pas hein. Papa Simon Kimbangu torse nu. Balobi l'air bateau et tamboulé comme côté balisala, mutu moko azali koteka ba chemise, maman Mikala sombeli Papa Simon Kimbangu chemise po bangungi libanda na metote, il était dehors. Out biso to voyager na maman souwa. Tala ba intempérie ya ndengwa. Pas Simon Souana pona nan. Né Papa Simon Kimbangu le 6 décembre 1921 à Zuimassoua, baïko koma na Kisangani le 25 décembre. Bakomi na Kisangani. Là bakomi na Kisangani le 25 décembre, le 26 décembre, batie lisusu na train pona akende Ubundu. Ubundu ezali là wana babande ko benga ngo Pontièreville. Papa Simon Kimbangu kaka na baye ko linaye bakie na Pontièreville. Le 26 décembre 1921, batie na train accueilli na Kindu. Donc, votre landa histoire bien. Pour que vous histoire en beaucoup. Donc, Papa Simon Kimbangu l'air à Outi Kinshasa. À l'équipe Bandaka, donc à l'équipe province de l'Équateur. Donc, à Sali Kinshasa. Équateur, à Egosala. Ou au Congo l'air Wana. Donc, province orientale. Allez. À Sali le Kivu. L'air à Sali Kindu, à Sali Kivu. D'Ake Gosala Kata. Ne, Papa Simon Kimbangu. A Koma. Na prison. Donc, depuis Mataki, dans le train, le 26 décembre 1921, qui a eu comme le 19 janvier 1922, a commis la prison Yakasso. Prison, on a battu Papa Simon Kimbangu dans la cellule numéro 87. Cellule à Papa Simon Kimbangu. Biso ya moto lobaka to mikumu sakate bentoza un peu bagimbangi ce mois complet na bon. Pas complet spirituellement, mais c'est le plan puisque moi je suis allé à Lubumbashi, na kene na prison à Kasombo, na kene na cimetière à Sapin, donc j'ai visité. Pour comme ma prison on a pas payé ça on pas na biso bakimbangi et comme lié moko touristique, tu peux y aller prier, pas touristique mais lié moko sacré. Papa Simon Kimbangu, batie na cellule, il y a 1,20 m de longueur et 80 cm de largeur. Tel est Ngambe à Moubali, le rôle à Papa Simon Kimbangu. Et Ngambe, costaud. À ce que là, et puis, ma telate, batia moi, le komoko ya ciment, net ciment, boye. Donc, il a passé 30 ans là-bas. Batata na ba maman. Parce qu'on a nié sur Papa Simon Kimbangu, à mon avis, on pona ni. Pona biso batuboyin de tozwa, l'isiko. Tonne tolama tozwa bonsomi totamisa bamboka na biso moko mais ndenge na uta ekoloba est-ce que lelo nani ayebi Simon Kimbangu même na babiye na biso même ya mbongo ya RDC okomona photo ya Simon Kimbangu te tozali na ba héros na mboka na biso batata na ba mama biso ba Kimbangisi na ebite jour nini ngana mona ba Kimbangisi to waka distrait na ba papa Wemba, Dio, Chungu, Gilles, Aza héros dans RDC. Quelqu'un qui faisait danser les gens, et il est héros. Mais Simon Kimbangu n'est pas héros en RDC. Mais to beta akaba boko, bakoye la biso ba discours, moko tango baza na besoin na biso ba ils vont nous amener de biloko moko ezangatina, ale biso wana et toza ko beta maboko. Est-ce que bayebi Simon Kimbangu? Toyo kana nzembo yo, ngunja kanuse iko. Ye batata ye ba mama. Bidia mpasi. Batata ye ba mama. Ngunja kanuse iko. Batata ye ba mama. Ngunja kanuse iko. Bidia mpasi.
pasi ya lumwene kalunze yeko nganani waluku jiji zozonga nguza mtoto wa usuka sezi suka ngunza mbidia mpasi katumwenini Papa Simon Kimbangu fimbu ko betama ko tiaye na mai ya mungwa nani asala kikelelo mboka wane koma omoni nenge toza ko rond-point kaka papa dernier n'a pas dit d'autant plus qu'on ne reconnaîtra jamais mon père tellement qu'il y a foutu teyaka pour les bailler la kabiso biloko nous sommes ceci nous devenons cela ah non atata la maman mais nga mutuna na mituna ka papa Simon Kimbangu lo papa dernier na robaki bokonjo bakobwaka yango biso tokolokota biso tokolokota lango ndengeni quand nous sommes toujours absents quand nous sommes toujours là pour encourager les autres qui ne viennent chez nous que quand ils sont dans les besoins et quand ceux qui basent loko bango bango luke pas na biso batiki biso na qui beta musique arrêtons batata na maman na utika ko pesa exemple là na Kinshasa wa ba uti ko landisa ba férié bazoni musala ka lelo férié moko ya Lumumba férié moko ya Laurent Désiré Kabila férié ya Simon Kimbangu ya moneli mboka na pasi férié na yezawa batata na maman férié ya Simon Kimbangu ezate yembi dia pasi ya lumwene kalunje yeko nganani waluku jiji nguza mtoto wa usuka sezi suka kalunje mbidia pasi ya lumwene kalunje yeko nganani waluku jiji tosaka kuya na mateya moko politique etali bisote batata na mama toyoka nanu maloba ya papa Diangenda parce que tout moni ke to komi ko kende soki wapi to comprendre to landa papa Diangenda wa natina ya politique 22 juillet na mobu elekaki na longwaki awa na le 25 juillet. Mais le 22 juillet, on a centre d'accueil. Tant on a mon accueil de Batouazal, comme on dit, on a ma partie. Tout l'anda papa Diangenda. Alors, que tu m'as comme quoi, Azalakana est libre. Akenda et c'est qu'il y a lingi. Kasi, ils ont dit l'occasion pour nous kabonate. Balana balata Azalaka, on a mon colombo yengana dimanche. Si comme on a pas partillon surtout mais là comme moko comme ça kangai bawe bazana kate ina ba parti bango na bango bakai pembeni bazakoro bakamakamba ma parti na bango ketango suba kotana abe babandu kufwana kaba bandu kopesa na kama duba oyo ya makasi biso izana kwa na kokabana te soko kote na baparti wana ezalite kwa toka wana na baninga yelaksi soko mutavati cravate na oyo alati cravate distinction ici mon ami badwana ebazalaka opposé yo kana ko opposé na nani tozana opposition te ngana pelisa kitende volata cravate oyo balingi kulata ngo ko kulata ogo zala meme na parti ngenini on a été cravate na yo na ngana boyete soko bomonga na lati yango te pamba te na zane belamba ya cravate te batongi ngai mu oyo muto sumbi ngai yango na ibete kasumile ya pesa ngai na lati kaka banda perwana baruba kete na mtema bisu te lata cravate te na kulata kan ana zana ka très obéissant. Et c'est parce qu'on va penser qu'il y a une liberté, mon Dieu, sur beaucoup là, il y a cravate. Mais, il y a un peu c'était ce qu'on a dit cravate, a commis un ennemi, il y a mon boyer. On appelle ça l'Ontario la félicitation. L'Ontario la toute cravate naïe. Azana ennemi na motute. Donc, mingi, na moni n'imposé à la canabino volata cravate.
kasi bozala kobanga papa na yebi te soko na kosi ezalaka ndenge wana lata cravate na yo ozala na parti politique ndenge ilingi yo. Voilà, tu es libre. Oyo lingi kulata yo lata. Na monde ta mususu lonta de lata ya bakosi. Ta mususu atuti pe cravate na ye. Donc nanga ipe ezali ndenge wana. Ngana zana ngana parti te. Pamba te nazali au-dessus du parti. Voilà. Soko nazala ki bilamba oyo batongi lenga ye. Papa est au-dessus des partis. Bilamba oyo do balata ka cravate. Ah. Na lati yango. Kasi na yibi kusala yango te. Soko na yibaka kusala yango wana nde ile ko ngana sali bongo na lata tendenge nini wana. Kasi to yibi yango kusala yango te. Pela mana biso ifo muninga sali la biso. Ko kaka kusala disita nde mana munde to sala na iloko ya biso moko. Kasi iloko ya biso moko beto yibi kusala yango te. Yango wana ba wewe wanenga ka lata cravate tuta cravate na yo na boite na ko sebela dusu muta kwamba dio comme susu yenga la tuta cravate na ye azala MPR ezala na PDC ou ezala na UDPS ou ezala na UFRI ou ezala na parti nini lata cravate na yo Jeli mpona kotia munginga mususu enemité. Voilà, Biso na enemité. OK. To gani Ingeta papa tena mona kayango na moni pe tata na wana tata te sala na yekutu na brete wana kola kisa enemi na mtu tende ana zala enemi na yo donc na ngai bisinyo sotsali tata moko mama moko bana baba simo kimbangu ezali penta na yo pata tutu nga mukimu mosika to gani ingeta papa te soko kama te cravate comme enemi papa te papa la te cravate te donc ngai ya sala ka MPR Azana parti te. Na azali au-dessus de tous les partis, que ce soit en Angola, voilà. Que ce soit au Zaïre, que ce soit en Zambie, que ce soit au Congo. Na azali au-dessus de tous ces partis. Voilà. Merci papa. Donc c'est quand on a azali. On a retard na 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 UDPS na azali ka. Voilà. Na UFRI na azali ka. Otala ga kuna na MP na azali ka kuna. Na tan na PDC ba parti nyo surtout ngana azali. Kwa nini batu na ngai. Ogane. Yango na kande Batata na ba maman. Je crois Tolandi vraiment papa malamu doni bisangai. Tolandi vraiment papa malamu. Papa lobi nini. Ngai na pekisi mutu te kimbangiste ozala na parti. Kimbangiste ozali libre ya kozala na parti nyonso yo lingi. Ezala yo opposition, ezala ya mouvance présidentielle. L'église kimbangiste est apolitique, mais nous les kimbangistes, nous ne sommes pas apolitiques. Donc, quand on dit l'église kimbangiste est apolitique, dans vos exemples, les lois catholiques va décider de la marche pour la beauté, biso na lingwa na biso sale marati. Tokolanda oyo l'État azako loba. Mais cela n'empêche que ba kimbangiste, ba tata na ba maman na opia bien exemple moko sexabine. O bazali na mémoire malamu ba boyeba. Tango en 1990, multipartisme bini. Na UDPS, il n'y avait que 2 kimbangistes. Docteur Bazinga et mon grand frère Yvon Mbotemunjila. 2 kimbangistes. Alors, papa Nabiso, le révérend pasteur Mbotemunjila, a yoki sangwa. Aye a pekisi ya Yvon. Alobi longwa na UDPS, biso ba kimbangiste to kota ka parti politique ite. Ya Yvon aboyi. Jour muso papa a père a kosiye. Tant que nous avons papa dans mon côté, tout ça, c'est le Cameroun. Nzoka, azoka no fundaï. Mon grand frère, il venait de me le répéter encore il n'y a pas longtemps. Bakomi papa, basololi. Père alobi na papa, moi na ye, vraiment, il y a des bosso na sengi bolim ici. Moi na côté na parti opposition. Et mon papa na zoko peksa mazako yo kate, yo papa meka ko lobelana moi. Papa a ali grand frère Touni. Tu es dans quel parti mon fils? Abi papa, je suis dans l'IDP. Grand lobby na bangi pe na bien papa, félicitations. Aïe si père na biso, papa c'est. Les Camerounais ya mabe moi na saliwa. Moi je veux que mes enfants soient partout. Bongo sikoyo, les Camerounais soki tango na ngwe koki to kozila ngondegenge.
nous devons être représentés partout. Sauf qu'à ici, ils vont. Ceux qui basent sur la maman, mais allez-y. Est-ce que tu te vois avec papa Bazinga? Oui, oui, papa, nous sommes là. Allez. Père Apoli. Papa qui soloquait ceux qui attendaient à la table ronde parce qu'il faisait partie du. Il y a Azaki, Nakati, il y a parti Abako. Nzambe. Pour les loyaux, biso bakimbangi se tokomi kaka, bamaka moko boye, yango toza kotika toujours. Toza kotika toujours, toza kotika. Tokozwango erning. Tokozwango erning, na loba toujours exemple. On ne sait jamais, même gouvernement ou en gestation, mais gouvernement yotiko bimaya Kabila 18 ans de pouvoir. Mais balobi biso bakimbangi se mutubanda ko simba. Totanga tozaki na combien de ministres Kimbangis et combien de PDG Kimbangis? Combien? Mobutu 32 ans, on en a compté 3 ou 4. Donc, biso toza wana kaka, donc, toyaki kotika baninga. Parce que si mon Kimbango monakane ya pamba, biso ka soki baye ba beteli biso, to beti maboko, apeti biso 1000 sacs de ciment, songolo pakala ko katela biso riba. Wow! Oh! Arrêtons. Arrêtons. Batatala ba maman na lobaka na binoke. Totanga kate. Ceux qui lingoma na biso lelo. Etanga maka na ngobongo. Oto fetaka nani ya le 24 décembre reconnaissance officielle. Mais batata na biso ba bimela kango je crois le 17 juillet. Na stade Roi Baudouin. Ba benisi gouverneur Petio Yakobo Mabiso. Donc ça s'arrache. Mais biso to ko s'arracher, biso to ça non violent. Papa dernier dans lobby Kimbangi se dit et puis les camona peto bomba moi. À lobby moi je suis au-dessus des partis. Donc en tant que chef spirituel, papa dernier da koki ko za na parti politique moroté. A koki pe ko ça la parti té. N'est papa Simon Kimbangi qui a gagné azali. Parce que lui il est au-dessus des partis. Mais si lui en tant que chef spirituel a komina il dépêche. Bon sikoyo bakimbangi so to zali sikoyo na nani to ko lobani ni sikoyo. Hein? Autres na MLC. Autres na INC. Vous avez compris? Donc, lui, à l'objet, moi, je suis, que ce soit au Congo, Brazza, en Angola, partout, moi, je suis au-dessus du parti. Papa Daniel Nalobi, on ne peut pas être chef spirituel et être encore dans un parti ou président d'un parti. Ça, c'est contradictoire. Ngaïté. Tozongela, toyoka, ngaïté. Yango ya lobaka na biso le 2 janvier wana soki tozali lisute oyo na kolobaka na bino mokolo na mokolo yango ekanga bino na bino soko sali le contraire ekangi batata na bamama toyoka na nzembo ya masemeto makangwa ye filwa kunchiza nda batata na biso bakangama donc bakangama kina bamuka kapamba biso siko ndenge to banda kolobaka na classe toyaka na biso kotika baninga. Oh là là. Ba papa ba mela cléorine. Maman mou nous passe ndé mwana mwasi natanga mfuma mbanda jour musu azo yibisa biso abi. Est-ce que Koko va supporter yo telemi bazo beta maman na? Mais ma papa va vivre. Nous sommes les locaka pour na muto aye apesi biso 50 sacs de ciment, pour na muto aye apesi biso 100 sacs de ciment. Oui, biso to ça politique. Mais notre église ne défend pas à un Kimbangiste de faire la politique, sauf qu'il n'ira pas là pour engager l'église, non. Et ensuite Neta molina yepe pousse mokile yebi kazaki mbangiste faut tambola ndenge longo bani papa zaki ko kende na ba réunion wana tout ça ba whisky ba ndai koza akomela te bazaki ko bina ya ko bina te wa nzambe
Nzemba Bosoko Zoka mona suki ya mutu ezo telema yo papa Simon Kimbangu lelo akomi na prison à Kasomo engambe mobali loka Simon Kimbangu tele ngambe andelwa bondo tena wala asaki na boîte sangi aliti lelo papa atikala ko yibisa biso ke bokonzo bakokwaka yango tokolokota biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya Kimbangu boko kutambwisela ngo kaka boye soki bayeba kosi biso na mwa sansak tobeti maboko tobeti musique no toboyite biso tokotosaka leta Kimbangu tokotosaka leta mais biso bana ya papa Simon Kimbangu nous devons nous retrouver partout mais na ndenge ya bien ndenge papa alobi ke eza ya bokabwanite ya ndenge ya kende kosalaka mobulu te balobi na bikeke nyonso Nzambe akoponaka mosungi tolanda nzembo na oyo ya mine ye Kimbangu na bikeke nyonso quatrième génération lettre solo bake ya Simon Kimbangu ye moto mwindo lero tozali bana mike na Kinshasa wana bachinois to bande koseka bango bachinois bato moko ya pamba bato ya nzala mais lelo Chine akomi parmi les grandes puissances mpona nini baza na nzambe na bango buda bakangami na nzambe na bango barabe bango wana biso wana tokoma ozwi malade oke Maroc barabe parce que baza na nzambe na bango bakangami na nzambe na bango Mahomet bongo ngai na yo moto moindo tobosani Kimbangu Nzambe na bikeke nyonso akoponaka Asia na Amerika Europa na Oceani alukaka molimo santu kasi bazwa apesa bango nyonso mais apesa bango molimo mosantu te oro molimo santu nde likambo mama na likambo alukaka molimo santu kasi bazwaka te alukaka molimo eleki biloko nyonso na motuya batata na bamama tosala makasi tosilisa mise lingombo oyo ngai na yo toza kosakanela est-ce que tozoyeba pasi papa Simon Kimbangu na 37 000 familles lera akomi wana na ubundu wana fo bakabwana na bamama mikala baleli papa Simon Kimbangu batiki ye moko bamusu wana bakei nani bamusu bakei na lowa bakomi koluka kosomba molimo santu na mboka batatela bamama mbote mutila te mutatie nzembo azwi pe yango te bakomi koluka koya kosomba biso molimo santu na mbongo na basima na banani na basponsorisation na banini tozoteka molimo santu na mbongo basomba ye na mbongo kasi kobanga te bakolonga te yo kanchi bakolongo bakopoka Simon Kimbangu tangani lokuta kolo Nzambe akotiaka moto moko te akoki kolongola yango soki ye moko kokolo te
Batata na maman ndenge ka tolobaki l'air toza kosala makambo photo kanisaka ndenge nzembo na biso lobaka na biso luyindule bundu diadi kwanta mazituki dimpasi za kwanta mazituki vraiment batata na maman tolobeli mingi na tina ya journée na biso ya lelo na tina ya interpellation oyo ngana yo kimbangiste photo misala nde sikoyo tokomi na émission na biso toleki na place ya divers. Batata na maman, je crois que tozali ndenge na lobaki ne bandeli mingi tolandaki papa Mbenza. Papa Mbenza lobi ke batu moko kuna na nkamba pai mususu te. Bake koyebisa papa Mbenza lokwa bamoni papa Simon aza na Kinshasa. Oh papa, est-ce que moi ezali te to pousa date ya mise po tala ndenge misala ezokende. Boti yango mukolo mususu. Papa Mbenza lobi abengi papa Simon abe ayebisi pe ke zaki songolo pakala na bapaka bazana nkamba batata na mama yango papa Simon kimao kyanga ni tata mokonza bula zolo ba lero lobi ya kala loba pe ya sika na 1980 ba jeune moko bakenda komona na papa de ngenda bakeko loba na yeke papa est-ce que moyen zalite opusa date ya ko inaugurer temple en Kamba sinon te biso kozala passe papa de ngenda baki jamais date wana yango ka que vous avez inauguré mais papa pardon abi je suis désolé nde balobaka na papa de ngenda balobi soki ofungoli kaka temple wana na date wana tokokota na lingomba na yo tokozwa ba titre tokoma ba pasteur ba représentant tokokota tina libota na yo na bana na yo na babokilo na yo na bakoko na yo tokokota pe tokobundisa yo loba ya sika loba pe ya kala tan et uti ko salema ça fait 3 ou 4 jours bon na actualité papa Mbenza lobi yango wa azana ngote ay komelanga na tindela yi bake ko senga ye ba inaugurer musée te est-ce que batwana bazana Paris batwana bazana 26 bolimisanga bana 26 bazana nkamba et batwana bazana parmi bato bakozaka ke yoko kota na nkamba te me ya kota tala makamosala batata ba mama tozana bokebi wela d'abord bokonzi ya likolo molimo na yo penza papa Simon Kimao Kyangani tokomi na divers alobi pe lisusu te Nzanza Bisadi ezali ijiki Union de la jeunesse kimbangiste mutubazwa musala ya kosala Nzanza Bisadi wana or yango nde ekoyamba bapaye bele nde papa Simon Kimao Kyangani asengi na biso nyonso kuze ijiki eza plateforme eza ko regrouper presque biso bakimbangiste nyonso nde basengi biso $10 papa lobi lero pesi $10 wana fo bayela yo reçu papa za kosaka na soute na makambo wana donc ba azobuka bakana faut réclamer reçu na yo bon Nzanza Bisadi le 6 avril 2021 bato bakoze belé mingi bakoza loger kuna papa SKK papa Molimo Centre azape koloba likambo ya totubela soko zana likambo na moninga avant 2021 silisa tozonga pe na lingomba biso pe batambolisi tango bandimi baza kozonga totika kotia bango bakara soki mondimi azalaki en ordre botan na Kinshasa kuna pendant que papa azawana moi j'ai assisté à taba une ou deux fois bayambi batu et c'était pas prévu ba sente la mawa ovanda na libala ya yakato vanda bongisa libala régulariser toyebi to eza koyela biso mettons-nous en ordre tomi petola nde batata na ba mama tolingi pe kolobela likambo moko ya suka pona kosilisa émission na biso ya ko féliciter maison grand oyo elatisaka toteyana maison ya papa Rock wa Lembo tolobaka na bino ke maison grand ezali ndenge moko na ba Adidas na ba Nike mais ndeko na biso mwana papa Simon Kimao Kyangani asali maison na ye yenda azali sponsor ya émission toteyana ta lelo ndenge tolati wana ba baby na bango
abebe le kwao nazaka na cousin moko na lukala nazaka na ye d'ailleurs un petit frère biso bakomi tobenga na ba cousin te na memelaka ye chaussure ya banda na lukala aye na Kinshasa na biso chaussure ameki yango na lokolo abeti lokolo na se abimbuta abebe le kwao kuna lukala abebe le donc na lukala ba bebi na ba yango batata na ba mama bino bato bosaki commande tolingi pe boyebisa bino bo que non seulement que arrivage donc dédouanement ezaki moi problème mais tozali pe kozela biloko ekome pa papa mokonzi ya bule ndenge tokosisa émission ba oyo bakolinga bakomela biso tokotinda ya bino photo oyo papa mokonzi ya bule azwi oyo ye teni oyo esalemi na maison grobe ndenge papa Simon Kimbangu kianga nazo koyamba ngo na maboko nde lokola tata Molimo Santo asi azwi yango je crois semaine prochaine biloko kozala livrer awa boza komona ndenge ezali esalemi na ba modèle ebele neti on a lati centenaire ya réincarnation donc ezali na oyo etie réincarnation mosusu ezali simple bayokaki conseil topesaki bazotia sur bakombo ba groupe te oyo jeteki dirigeant non donc bateni eza kokomela biso kala te tobongama soyons fiers consommons kimbangiste papa Rock Walembo vraiment félicitations tout le monde qui va photo pour biloko on a biso la tozela qui on a Kinshasa pour na to comme c'est pas ya tata mokonzi ya bule mais ça l'a dit que livraison ya DHL les oaki retard biloko on est commis 2 jours après notre retour mais bandeko bazali kuna oyo ba komisa ki yango papa Simon Kimbangu kianga dit nous avons des preuves nous avons des photos nde yango na batata na ba maman lelo ezali mokolo monene tozali pe kotala mingi ba komeli biso est-ce que ezali possible était tout ça la émission dimanche mais biso to mona que dimanche comme papa mokonzi ya bule azali na Kinshasa biso nyonso photo landa ka kilte na Kinshasa surtout biso na poto awa lokwa tuza ko sambela te mais tokoyoka ba suggestion na bino tokotala tokoyebisa bino vendredi soki tokotala samedi to dimanche parce que biso na poto tuza ko sambela te ezaka na paroisse ya Montreuil il peut y arriver à Batantou et ça y est la 2 cultes moko 10h moko et c'est 14h ba musu ba 14h 17h mais si on peut te comme la confinement comment je peux dire couvre-feu jusqu'à 18h on se pose maintenant la question oyo ba ko silisa 17h na ba distance to zaranango mingi na ba atako to za na voiture ba bouchon na ba transport en commun nde yango to yebite ndenge nini paroisse à Montreuil ba koyebisa biso donc to bosa na te ko futa ba carte na biso ya mondimi matoi na biso na nkamba to salisaka na bosa na ko pesa ba remerciement ba félicitations na maman Hortense Ngikama po ya yebisinga ke papa Mbote Munzila ngai nyonso ba kataka na nkamba na tindela bandeko na na Kinshasa ba kenda ko pesa 3000 a papa ekendeki $10 ya papa ekendeki boye bravo maman Hortense Ngikama bino kutu bénédiction euta nango depuis papa Ndombasi na nyonso ya sala tokomi na suka ya émission na biso nde tokobongama pona to bondela libondeli tokotia ekozala libondeli ya papa Diangenda biso tokolanda kaka tokangi miso pe toti amen. Unakuma ye mwana vela tata lolo kama sumumeto kuna beto bana beno nisanga beto bipopola beba kwa moyo ngambie to doro kolo tata ngambie kumete yezo presa ta mwana vele tata kukwela ngena kadi mwana waula jabu totombi luzu kutombo la mwana bulu luzu todi mondonga wa bantu babanene kan subetu tulu mondonga bifunda beto byo nkulu bila kata yeto tata dodo kono udoane musabusu mpaso to vai kama na bifunda byo to awabe losa mpaso tamene bifu yangiye ngambe beno luidi mana mawo matulongoro jamla mabaka furu muntima mito to sadi la mawo pasu to tambla mawo yanguya luvuva mutulombele muto betonyanda ne tulombele luvuvamu muntie luvuvamu tulombele mwamu Afrika tulombele luvuvamu Europa Amerika Asia Oceania mwana kuma seye mwana bele
Amen. Merci mingi batatala ba mama totombeli bino mokolo molamu botikala malamu tika tata nzambe nkolo Jésus Kristo pe tata molimo santo papa Simon Kiangani bazala na bino. Merci beaucoup.